Merci la famille, c'est toujours Gilmas. Donc, il fallait Nzambe à révéler à son peuple la vraie personne qui a failli pour. Il fallait que Fali a pesa bande konaye batunaye ba camarade naye entourage naye ba visant pour un jour comportement na bango et pesa biso la véritable personne a Fali pour. Tout ce qu'on a dans l'émission, c'est comme si Nana Ketia Passala qui boye. C'est comme si grâce à moi, Bimaki, parce qu'il fallait qu'il a couvert les Kamopo, Nana Ketia aye ko kundola, ba secret ozala qui na F victime. C'est comme si ba imparé nous faisons ébiller Nana Ketia l'émission. Alors, il y a mon accusé dans la bino. Solo la makamboyo na bosembo na pete na mema bino na ba realité oyo bango baza kobomba. Alors bande konanga bosa na kotia ba like te bosa ba j'aime la vidéo bosa ba j'aime parce que naza ko meme la bino information ya bien bo commenter soki commentaire eza bino bato bo meseni ko finga bande konanga boza ko afficher vraie image na bino. Toza awa pona ko pesa kaka ba point de vie, eza ba point de vie, eza ba analyse. Soki oza na point de vie mususu, par rapport na ona nga, se mi ko tia kata ba commentaire mo ko boya kolakisa ke pourquoi yo oza mie ko leka nga, oya ko finga. Eto ko banda ko finga na ti wapi. Alors nga na zo kota na video, je pense ki na ko sepelisa bino. To oti ko yoka makambu ya popol mupasu. Na sali et sali déjà deux jours na lobai ke Popol Mupasula akoya na baswa disa ke ye mutu na ye na lobai yango bola na ba video na nga ba réalité oyo za ko bima eza plus que cela. Popol Mupasula na groupe nene baza kuna batali mutu nini oyo bakoki kotia abimaneti kope ya grâce. Mais en réalité, grâce à Yemoko, à Yébike, à Yéko de Fali, pour ouvrir le foyer à Fali. Foyer en opé, et à la caté, n'a n'est pas logique. N'a pas la vérité, ou il n'y a pas de colobati. Pourquoi digérer en côté, n'a pas avec bosse, avec simplicité, n'a douceur. Fali à la cana foyer. Grâce à Temosika, à Bimakana Fali, n'a pas la zone, quand la moutou, le col à Fali. Bota la Fali, na ebe ke batu azolo ba azamu tulokola mtu nyoso soki nzote telemi esengi makambu nzote auko zwa n'importe ki oui. N'importe ki ako kiko zwa n'importe ki me la grande grandeur ya mtu pe eza la kanashwa mtu oya meseni na nzote ya mwasi te ndia za la kanashwa te mtu oyo ozana akse na basi oko za la pe na shwa ata soki nzote za kosenga Fali azamu tu ya ba akse na ba chance ebele kozala na aksi ya bato ebele soki abeta mutu lokola soki Natali Kowa azo beta mwasi ya DJ Arafat ya Côte d'Ivoire Carmen Sama azo bimana bato ebele oyo zo tokene ba detail ebele tokola lawa c'est parce que aza pourquoi aza kolongwa na Kongo kene kobeta bato wana parce que aza na choix mutu lokola Jael Show ata soki mutu aza na nzote za kosenga na ufalizo kiaza na kini nzote za kusenga au kende kuzwa mtu lokola Jael Show na grandeur ya Fali meme nga na za grandeur ya Fali te mais c'est impossible inconcevable na zwa mtu lokola Karim Mukonzi na zwa mtu lokola Grace Mbizi e koza la impossible na zwa mtu lokola ba Grace soki ba Grace te mba Jael Show e koza la impossible parce que valeur on a mis pesi mwasi nyoso ona kobi na ebi kipanzai na za na mwasi na ndako. Moi si nous na kolingana zwa malgré poso na za nango il faut aller kanano moi si na ngana bien na kitoko na makambo bele choix eza eloko nous ka na mtu makambo oyo grâce za kunani grâce tout ce to zongi sika na makambo ya grâce emu Popol Mupasula ya fani na poto Popol aza na poto afana na Kongo te ayaka ne koya. But oyo na mwasi ya soki popo soki aza na mwasi na ndako mwasi na ye aza okura ke fo ba bwa ke le makambo po esala mwa e doze paske ye aza akuzala neti pembeni ya Fali o ye o balobaka kuze ya Fali
bien que ça va causer le coup mais y a abimane qui cause à fali mutu oyo kozala na kase muke e kozala ne mutu wana ye azui charge wana po côté fali e dosé ndenge kozwa koloka ba bazaka koloba mais pona nga e nazo kende pendant tout droit ou bisa ko tout ta ba pour dire nazo kende directement fali aza ko protéger moi si oyo bazala kana yete depuis quand pardon bino ba tuboye binenge ba foyer ezalaka ba foye ndenge fandaka depuis ka fali akoma mwasi ya mobali anana kecha fali alala kashi yete bosibo mona fali azokende chez azolala kuna pobolo baki bazala ka sambo bosibo soki nana kecha pa yako tomboka pona makambu na makambu wana soki ya grace temu est-ce que ye as est-ce que amona place fali azako latisa nani soki nana kecha pa boya ke de kobanga bana ko abana ko demantir lukuta grâce en temps to yebike obimana fali et lorsque ça ko sopa bino ki komona mtu lokola fali azangi maîtrise azana choix te ayi ko sala ko sala choix ya moi cité ndesika bomona kaza okende okoya na lokola ba banani banana ba banana kecha banana sokina bana ba boduga banani ba grâce temu debe place mozo mona fali akende ko kita ba biloko yango ezako yokisa bango soni yango be ko sala ba barrière que non grâce temu azobi mana popol baye kozwa to bandimi popol azo ayo kasoni pona ko sauver fali azo sauver fali na nini bino bozo ebate ezande pona nikimenga parce que moi si légitime a fali ezani ki botika ba vantile bino makambo ya muziki ba comprendre yango te bino ba fani bozaka bilobela ba realité ya kati bokoyeba yango te so ki fali azala ka mubala ni kipenda ni ki enesu nana ketchup bocha na nana bota la faso basala naka bosibo mona nana ketchup na evenema moko ya bien ba fete nana bosibo mona nana ketchup bosibo yoka ba fete ya nana ketchup chaque année aza ko fete ba anniversaire bosibo mona fali na anniversaire nana ketchup ata mokolo moko monike ata leka ki ne koleka ata ateli lisuka nani na porte bosibo mona azala ka kuna te bosi pour mon place il fallait qu'on fête anniversaire fête est différentes fêtes azana fête pendant que bosi pour mon nana qui tient pour fête au fallait azan pour organiser na poto pe ezate en Afrique na poto bosi pour mon nana qui tient nana qui tient pour azan organiser faut nene fête na poto fallait azan na poto bosi pour mon fallait kuna pour banda ko tia nani soki grâce mbizi soki grâce timo a mal à l'aise grâce te mozana ba erreur na yo mais na video oyo na tendance ko kontinu na ko kontinu ka na ndele na ba 2% parce que za ka pe zoba d'une autre part d'une autre façon boye ba ko me pe sa valérité moi si mo bimba o lala na so ki popo mo pasola o lala na edi ba jata o lala so ki na nani o lala na fali yo osangisa ka mais ici nyo so ya ko ya pe na yo il faut ka ale ka yo boza ka na simplicité mo ko ya zoto ne invite pourquoi mais na ko tu na video ka na 2% zela na kote nini nde yo ozana ngote o na na kicha ba za oh ye donc eso na na kicha ba za tout ce que tu as ye pe azana bino nyo so na no bobalite fali soki abimaka nayo tala mwana oyo grâce temu tika kokosa bato zala droa eza nzoto na yo yo mto kaba nzoto yo mto fungola makolo oyebi nsima e ozolala na fali oyeba ki mona ki ye nzoto tika ko distraire bato tika distraction olala ki osala ki makambo na fali oyebi deja makambo nyonso kobanga na na ki chapite bino tu bozaba boza koyiba mwasi mobali ya nani mobali ana ya nikimenga bozaba miyibi yo pe muyibi nana ki chapite muyibi ba verite ya mwana na ubomba na mati ere yo kiko bimisa ba logique na yo kenon yo oza osangana kana bangote oyeba kite ko koya ko créer problème nazoko telo sikaka na mite nazoko telo yo kana nazoko telo yo mais sika yo dan na minute na ndengo zawana ozana no un divorcé grâce te moza divorcé oza mwana mukete donc oza asala kala oza asala kala soki lelo bato bakomi kolobo bimana fali ozo wangana nini
Donc fali po mutu ya normal o fali abimana ye ezaka ka nikimenga. Po nana kesha pepe azalaki mwasi ya batuka. Ya mundele. Aza ayee. Ayeti kosuka ipa fali. Fali aponaka mwasi ya malamu. De natali ko wakuna mwasi ya nani soki nani yoni. Azalaki soki samuele to. Donc soki toyoki ke fali azuyo ozalaki mwasi ya batu bo divosa. Soki fali azuyo lelo. Parce que fali aponaka na yete. Et zokam zanina kumona ke azao ke netina ba jael shi wana ndesika na zokam mena nenge ya logiki grâce te mena nenge ya logiki ba ifo soki ozamu tu ya ba realite okomi koloba bo solo ba tebele ba kusutenir yo pourquoi ba te kusutenir yo parce que tota la batu oyo ba finga finga fali epupa tu n'es pas la seule. Vous avez un peu de temps. Sarah Tola, à Sakana Nafali, il y a un peu de temps. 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 Maniki combien de fois a fini la fin? C'est que Oyo ne bozo komisa Mutumabe Oyo. Et dit Badia qu'il faut yoka soni. Un papa mal éduqué, un papa irresponsable, un monsieur qui ne comprend rien. Mutulokola, grâce à Temu Oyo. Nanyoso Oyo, ba Oyo, ba Sarato la Basala. Maniki, ba Jael Chou. Baso kinani oyo mususu wana oya zakaneti mobali okisi njoni makambu basana na via fali ndenge bafinga ye eske grasi te mwote afinga kifali afingi fali te baonyo sona bafinga fali na ndenge ya kusakana ke me bango bozo bimisa bango ba ange oyo ndebo komisye demo atayo moko iliba jati oza mo nzoka ndo za laka mayele te c'est avec rezo kofia bengana yo pemeni na ye. C'est avec raison Kofi a bengana yo pembeni na ye. Et papa mukolo boye, on dirait fétiché, on dirait munganga kisi moko boye ndenge ozalaka. Ozana incapacité ya ko gérer makambo. Yom to komi ko tinda ba na ba réseaux sociaux ko kata mu donc ko ba aniba éliminer mutu. Pendant que oyebi bien na kati ke ezana makambo za ole kasima yango ezo sala bosa na moto. Soki mwasi yo azalaki mutu ya mabe nde bobema ye na poto te parce que boyebaki bavaleli na ye makambo asalaka na mouvement na bino yango etindaki bomema ye na koshite na likambo oyo selo bino mutu aza na droit ya kozala kamarade ya Kofi te mutu aza na droit te ya kolobisa Kofi te soki alobisi Kofi donc akei aza traite mwasi oyo aza traite na likambo nini. Donc, awa fali alobaki soki na poto awa na kalamingi talobi soki bo ezana mezise kobola zoki ezana ba conseil bo kende kokouvri conseil na ye bo finga te bo zana batu nyoso bien. Grâce te mwana aza bien na Kofi olomide. Me bino bozomo na mabe na nini. Soki vraiment bo lingi kimia na batu nyoso ye kolobisa Kofi ye komemela bino problème. Quel problème? Depuis donc, fali akoli na maboko ya nani ya Kofi olomide. Oto yebi fali ya zaka na maboko ya Kofi olomide. Akoli na maboko ya Kofi olomide. Kufia tika la kosala hii mabete. Lelonja kosala hii mabete. Pona grasi kaka. Bo niko. Bo mekape kupesa Kofi olomide respect. Kofi aza monima. L'homme qui a donné la valeur sur la musique na biso ya rumba. Et pe di respect na Kofi olomide. So qui les gamins ont salé mais il faut beau tirer à combo ya Kofi na kati donc et pour donc partout Kofi l'obat les gamins moko kalami partout oyo okoban okokende ke na vie na yo et nilingi na eko zala toujours sima na yo donc ma gamins ont fallu ko sala ka Kofi ko zala ka toujours wana parce que c'est lui le créateur ye mosi kopesa respect à ce monsieur-là. Le monsieur-là a beaucoup fait dans la vie à Fali Poupa. Et ça, c'est la réalité.
fali azana makambo na ye ya mabe bo pesa ye des conseils